Komiyeba, koyeba bomoto na yo, koyeba lolenge na yo eza malamu makasi. Soki omiyebi eza bien. Soki omiyebi te eza pasi makasi. Eza pasi. Obanda omona mabe kaka epa bato. Baninga nde baa mabe. Baninga nde basalaka mabe. Eya nde pasi mingi. Nyonso wana eza mpo na nini? Po tomiyebi te. Kasi eya malamu mingi kovanda mpe kovanda mpe koluka koyeba nga moko mutu na nani. Misu bapesa biso place misu efanda emonaka kaka libanda. Miso ya moto emonaka kaka libanda, emonaka makambo mosusu. Yango monoko alandaka misu. Monoko abandi koloba makambo oyo misu aomona. Kasi misu yango emoni nyonso te. Miso ya moto emonaka makambo nyonso te. Okomona kaka ndambo. Ndambo oyo omoni wana obandi koloba lokola neti omonaki nyonso nde mabe. Ezaleli ya mabe yango wana. Ntango mosusu tozalaka tomoni mwasi na mobali bazobunda, hey, eh, apasoli elamba, hey, eh, mobali wana azalaka mabe. Me yo omoni ndambo, omoni nyonso te, miso no emoni nyonso te. Esika ebandaki na kati oyebi te, na libanda omoni bapasoli bilamba. Me koloba te, koloba te, mpo soki olobi yo ozotya na yo kaka ozopelisa moto ya monene, me yo oyebi esika ebandi te, oyebi lisolo wana ebandi ndenge nini te. Bato babandaki makambo na kati, babandi baye nango libanda, oyo omoni eza kaka parti ya suka. Donc moya koloba ebele eza te. Tokebaka na oyo miso ezomona. Tosala mpe makasi ete tomitalaka biso moko. Tomitalaka biso moko. Nzambe atya biso miso totalaka liboso. Liboso tomonaka monoko mbangu mbangu na koloba. Po motema na biso ezalaka deja ezo esi esali ba calcul. Makambo oyo tomoni tosali deja calcul, tobeti deja, tosali deja film. Donc yo omoni ka eloko ya une seconde, deux secondes, mais osaleli yango film ya une heure du temps. Obeti lisolo lokola neti ozalaki na ebandeli ya film. Mais yo ozalaki te, yo omoni ka eloko ya une seconde, mais tala ndenge ovandeli yango, obeti lisolo nango pendant une heure du temps. Yo moko obangi te. Obangi na yo te ke ah eloko na oloba ya mabe. Po eza vie ya moto, vie ya bato. Ndenge nini nakokozwa vie ya bato nasaka yango modele oyo? Ndenge nini nakokozwa vie ya bato? Nga namoni ka eloko na une seconde, 2, 4 secondes. Oyo nyonso elekaki liboso nayebi te. Mpo na nini na ovanda na bando obeta lisolo na imagine film na créer yango ba scénario nabeti mpe lisolo lokola ezalaki. Bato bakoloba ah eza ya solo, comme ye azalaka pembeni na bango, comme ye nde akabolaki bango, ye ayebi. Nzoka yo oyebi te makambo eza na kati ya bato, yo oyebi te, omoni yango te, yo obeta lisolo oyo yo créer imagination na yo ecreye ya mabe mpe bato batikali na film wana na mitu na bango, mpe bato bakopanza sango ka oyo yo obimisaki, baondima yo mpo yo nde okabolaki bango, baondima yo mpo yo nde moto ozalaka pembeni na bango. Bandeko na ngai, soki tochange te eza mpasi. Bizaleli tochange ya motuya ezali ya kozala malamu, motema ezala malamu, tozongela motema malamu ata mpo na mboka na biso toza na besoin motema malamu. Makambo ebele ebebi eza te kaka mpo banguna baye kobundisa mboka. Makambo ebele ebebi mpo biso moko tolingi, toza so na motema malamu te, tolingi mboka te, toza kaka kofinga mboka, toza kaka kofinga bakonzi na biso. Toyebi ete makambo mosusu basalaka esepesaka biso te, toyebi ete makambo ebele eza ya malonga te. Me yaya, soki oza na esika te, moyen ofungola monoko eza te, moyen oyeba makambo elekaka eza te. Malamu opesa ba idee na esika yo ofingaka. Pesa ba idee, kofinga te, parce que na kati ya kofinga ozofinga moto lelo eza ya ye, lobi ekoki kozala yo mpo okóma na baplace wana, mosala bandi osala, okoma omona mpasi ya mosala yango, olobi e ezalaki nde boye. Me yo oyebaki te ntango moninga afandaki wana oza kofinga ye, boyebaki te ke ezalaki place moko compliqué, bomonaki kaka. kaka avandi wana azosala mosala, azolata baveste, olobi a ayibaka mbongo, a asalaka boye. Yo oyebi eza te. Moni eloko soki oyebi te, kofinga te, me pesaka toli, pesa batoli, loba te bosala ata boye, bosala boye, bosala boye, me kofinga te. Kofinga te, kojuge mpe te, mpo yo oyebi te makambo nini ezoleka wana. Yango tozolobela makambo miso emonaka. Miso ntango emonaka, monoko elobi. Monoko ntango ekoloba, kasi mutu imagination na biso ekomi kose développer, bandi kodévelopper, otie makambo ebele ebele, okoti bascénario ebele ebele, obosani ete wana eza vie ya motu, eza théâtre te, eya mpe film te, eza eloko moko te ya lokuta, eza vie ya moto oyo ozwi, obambi lisolo ya lokuta, ekotambola kaka ndenge wana. Ye azalaka kaka bongo. Obebiseli moto image, obebisi personnalité ya moninga. Me yo soki oyoki moto alobi likambo na yo, osiliki. E, ngai nalingaka basimba personnalité na ngai te. Ayaya, baosimba tant que yo kosimbaka ya bato, baosimba ya yo. Tant que yo kobanda okoselaka bato makambo, baokoselaka yo. Yango ezalaka bien te. Ntango balobi likambo mpo na yo, mbala moko réagir, koréagisaka te. Mitala yo moko, loba eza makambo nasalaki te, naofuta, nazofuta. Tozalaka makasi kaka soki etali biso. Tozalaka basantu mingi, tozalaka basantu mpenza. Soki likambo balobeli yo, eh, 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 ngai nalingaka makambo oyo te. Yo olingaka te, me yo moto ya liboso osalaka yango bato. Me soki ekomeli yo, eh, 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 oa mosantu, yo osala kovivre na basantu ya pasi. Omoniki bosantu nde ebebisi bamboka, ebebisi mabota. Moto moko azo reconnaître te baerreur na ye, kaka baerreur ya baninga nde tomonaka. Comme miso etalaka kaka libanda, etalaka kati te, moyen tomona oyo ya biso moko ya kati eza te. Me moto ya mayele amitalaka na kati, amitalaka ye moko, atalaka na bato te. Moto ya mayele atalaka kati na ye liboso atala baninga baza malamu to baza mabe. Ye amitalaka nanu: nga naza nani? Na malamu to na mabe? Na moto akanda to na moto azwa? Na moto alolenge kani? Il faut yo moko mitalaka te, il faut yo moko miyebaka. Yo miyebi te, yo oyebi bato nyonso to tata mwasi na nga azalaka boye, leki na nga azalaka boye. Yo oyebi bizaleli ya bato nyonso mpo ozwaka ata ya kotala baninga, me kasi yo moko mitalaka te. Yo oza mosantu. Kibosantu ebebisaka bongo ya moto. Kibosantu oyo tozolobela oyo eza bosantu oyo Nzambe apesaka biso te, eza oyo biso moko tozokomikosa ete tozali. Oza sans défaut, yo okoma sans défaut, sadi yo so basali likambo e nga nakokaka boye te, nga tuka nalingaka boye. Yo olingaka boye te, me osalaka yango bato te. Yo obetaka masolo ya bato, obakisaka mungwa pilipili, obebisi personnalité ya moto. Ata moto alingaki apesa ye mbote, akopesa esu mbote te, mpo akotala bi e azalaka mabe boye. Nzoka azalaka ne mpe mabe te. Lisolo oyo obeta likolo na ye ekomisa ye moto mabe, me ye moko azalaka mabe te. Bongo yo mpe so babimisi yo mabe, mabe eza wapi? Po mosala osalaka yango nde okofuta te yango. Sikoyo lelo tozopesa na toli, totalaka makambo ekomelaka biso. Omoni bapasi nyonso ekomelaka biso, ekomelaka biso mpo nini? Ekomelaka biso mpo ete biso mpe tosalaka yango. Alors soki yo olingi makambo ekomela yo te, tika kosala. Zala moto oyo aza na bokebi makasi na lolenge ne ya kotambola. Ntango ozotambola, zala na bokebi. Soki obandi kotika kosala baninga mabe, kokosela baninga, kobakisa makambo ya bato, kotala makambo ya bato, kolobela makambo ya bato, yo komona mpe yo mpe bakotika kolobaka makambo na yo. Po moto abukaka kaka oyo aloni. Soki obuki kotyola, okozwa kotyolama. Soki obuki lokuta, baokosela yo. Nyonso yo kobuka ekomela yo. Alors ntango likambo ekomelaka yo, kozalaka moto okoloba te ngai, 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 kobima mosantu te. Zala moto okoloba ya solo, nga mpe. Vanda moke, okanisa, okomona yo mpe eloko wana yo osala ngo. Moto vanda moke. Soki toza bato awa, tolingi tokóma bato ya bwanya awa, tolingi tochange bizaleli mpo mboka na biso mpe ebonga. Mpo tozolobela makambo ebele ebele, o politike, o koto bazoboma bato, o boyeboye bazoyiba bambongo. Oui, nyonso to wana eza nini? Eza bizaleli mpe kozanga bwanya. Yango tolingi tozwa bwanya te, tozwa bwanya, tokóma bato ya bwanya, tobima nano na bozoba. Po bozoba nde ezozongisa biso nsima makasi. Mboka nini oyo? Mboka eza na biloko ebele boye, mboka monene boye, bato baliaka te. Okokende na mamboka mike mike na ntongo, bana mike bakomela bati ya malonga, bazolia kitoko, bazolata kitoko, bazokende baklasse ya malonga. Me mboko etondi nani na biloko nyonso tu, bana baovanda na se na ekole ba eza te. Bandeko na nga, eza te mpo ete bakonzi baa mabe, eza mpo ete bato nyonso tu baboyi, babwakisi bwanya. Bato nyonso tu bakomi kaka na buzoba. Moto moko te alingi kozala mayele na bampaka na bilenge na bana. Okotala bana, bana mpe balati buzoba. Okotala baboti, bana mpe baboti mpe balati buzoba. Okotala mpe bakolokolokolo mpenza, bamikolo, bamibange mpe baboyi kozala na bwanya. Me kalakala ezalaka soki likambo ezali, bokobenga bakolo, bampaka bakoya, bakopesa bino ka liloba moko mibale, epesi bino bwanya mpe makambo nyonso ezongi na nzela. Me lelo oyo tozoluka bato ya bwanya, bwanya tozomona te. Tozoluka esika kozonga na nzela malamu, tozozonga te. Eza mpo nini? Mpo biso moko ndenge toza boye, tobwakisi bwanya. Biso moko ndenge toza boye, tolingi lisusu kosalela bolingo te. Tokomi na lokoso makasi, kaka ngai, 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 ngai mosantu, ngai, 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 ngai. Tokóma basantu, mosantu yo baninga mabe. Siko mokili kobonga te. Esengeli moko na moko ayeba bambeba na ye, moko na moko ayeba balimite na ye, moko na moko ayeba: ngai makambo neti makambo ya mbongo, ngai na okosala te. Babengi babi yo simba budget ya mboka, loba: nga budget na okosimba te, mpo ngai nayibaka. Soki namoni mbongo na oyiba. Esengeli moto na moto amiyeba mpe azalaka na bwanya, mpo okomisambwisa pamba te. Me soki omiyebi te, okondima mosala nyonso. Eza na esika mosusu esengeli yo ozala te. Soki omiyebi, ekozala pete mingi. Okokende esika oyo yo oyebi ete naza makasi. Ah, ngai nazalaka makasi côté informatique, botyanga côté informatique, na kobongisa makambo ya mboka. Ngai nazalaka makasi côté agriculture, botya. Kasi moko na moko esengeli amiyeba te, ayeba makasi na ye. Nde esika mboka ekómaka makasi, ntango oyo amemi mayele, oyo amemi bokasi te na ye, amemi mpe mayele na ye na domaine wana, nde esika mboka esalaka nini? Bobandi komona mboka ebandi kobima. Me bokozwa moto oyo ayebaka mambongo te, ayeka akoyiba. Bozwi moyibi, botie ye côté ya mbongo, akoyiba. Bozwi moto aza na souci ya bato te, botie yaki mpe makambo ya basanté. Eza boye te. Esengeli moko na moko ayeba mpe azalaka honnête. Ngai ndenge naza boye, côté ya santé na okosala te, po ngai bana azalaka na souci ya bato te. Mpo moto ya côté kuna, efo azala moto aza na souci ya bato. Ah, bato bazobela, tokosala nini? Baprévention nini tokodévelopper? Nini tokosala mpona population? Information nini tokopesa? Seke moko na moko fo yeba makasi na ye. Soki tozomiyeba te, totalaka kaka bafaute ya baninga. Yo ovandi, ozojuger moninga, yo omijugeaka te. Tobanda komijuger biso moko. Eza malamu mingi, ekosunga ete tozala makasi na mabota na biso, tozala mpe makasi na mboka na biso. Me soki bozotya moto oyo, soki moto oyo asengeli te aza na esika, ekosimba te. Eza lokola mama, soki obongisami te kokoma mama, soki oza na mwana 11 ans, omemi mwana, esimba te, ya ndenge moko te. Me mama, ntango asi akomi mama, aboti mwana na ye, akomi na makoki ya kobatela mwana, ata na lolenge ya kolala échange, ata aza moke. Ntango asi akomi mama, ezaleli échange, azokóma na baaptitude oyo esengeli ete babenga ye mama. Oyebi kobatela, ayebi kolinga. Sikoyo yo, esika yo okozala, soki oyebi kosalela esika oyo ovandeli te, ndenge nini ete makambo ekobonga? Ndenge nini libota ekobonga? Ndenge nini mboka ekobonga? Totika nanu kotalaka baninga, tomitala nanu biso. Esika onga navandi mpenza na osala, eske naza mpenza na makoki ya kosala? Mpo ata ndeko na yo lelo akomi mokonzi, abengi, alobi: ayaka tosala kaka mboka yango. Ezalaka kaka bongo. Yo koloka mboka te, totika nanu koloka mpe mboka. Yo moko oyebi ke nga nde naza boye, naza na nga na eloko te na motu na côté oyo, na nde makasi na côté mosusu. Elalo bongo, mpona nini ondimi kosala esika oyo oyebi eloko te? Me ozoboma mboka, ozoboma kompani, ozoboma libota. Mpona nini yo oke kofanda ya lokola na feti? Yo ebolambaka ndunda malamu te, olobi: ngai nakolamba ndunda. Okolamba ndunda te, kende kolamba eloko oyo olambaka malamu, mpo eza feti, bato bakoya kolia. Bakabolaka moto na moto ayebi kosala eloko wana, aza makasi na eloko wana nde akolamba te. Abi eh, mama songolo alambaka pondu bien, bopesa ye pondu. Mama songolo ye ayebaka kotumba mpe atumba mbisi. Mama songolo ye ayebaka eh, ye mpe akote ndunda makasi eh, makayabu bopesa mama te. Mpo na nini? Mpo ete fete ezala kitoko, moto na moto aosala oyo aza makasi na yango. Nde bokomona ke ntango otie biloko na mesa, feti ebandi, bato baye, babini, basepeli, bale. Bongo esika nini oyo ezalaka ke bokotya bato oyo bayebi misala na yango te, boloba ete ekosimba? Ata bino moko, ata na libota ezalaka te. Papa azalaka papa. Soki papa alongoli role na ya kitata, nani libota ekufi. Tata esengeli ajoue role na ye ya papa na libota, mama esengeli ajoue role na ye ya mama, bana esengeli batikala bana. Mais soki bana bakomi sikoyo kokonza, bana baza nanu mike, bakomi kokonza libota, bana bakomaka baboti ya baboti na bango ntango baboti bakomi na mibange. Mais ntango baza nanu na age oyo ya kotosa baboti, ya koyokela baboti, ya kolanda mibeko ya baboti, soki bana bakomi baboti, ebebi, famille ebebi te. Nde okomona libota, libota na bazalaka liboma, libota na bafinganaka, bazalaka ye esalaka te, mpo moto na moto ana esika na ye te, moto na moto azotosa oyo esengeli asala te. Mokili esalema bongo, moto na moto ayeba oyo aza nango. Nzambe atya nini na kati na yo, classe nini yo otanga, eloko nini yo osala, nde esika oyo esengeli ose retrouve e to eloko oyo ozalaka nango makasi ya kosala, nde eloko oyo okosala te. Mais yo okomi esika oyo yo eloko okosala te, ondimi kaka mpo anini? Mpo oyiba. Mais ozoboma ekolo, ozoboma kompani, ozoboma, ozoboma. Ovandi mpe wana, c'est-à-dire mutu vide na esika wana, osala eloko te, mais mbongo olia kaka. Sikoyo lobilobi kompani ekwei par terre, oyo kompani yango tozalaka esila, ebeba nango eboyeboye. Mais yo oza auteur ya eloko wana, donc oza na même pas conscient ke nga ndenge nakendaka kuna, nayebi eloko te, namemi na ngai eloko te, nake kaka kozwa oyo bato oyo nakutaki kuna, nabebisi, nabomi. Oyebi même pas. C'est-à-dire tokomi bato moko bakomi inconscient na niveau moko oyo esalemaka te. Bato nyonso tu oyo mpe balingaki bazala malamu, balingi soki kozala malamu te, mpo balobi majorité ya bato baza conscient te, bazosala mabe. Biso nyonso mpe oyo tolingi tosala malamu, tosala kaka mabe, ekóma kaka bongo. Ah, bandeko na nga, soki yo oza na bwanya, okóma zoba, mpo zoba okóma moto ya liboma, mpo moto ya liboma alongwa bilamba, yo mpo kolongola bilamba. Yo moto ya bwana, okende kolongola bilamba mpo ete omoni moto ya liboma alongoli bilamba? Solo boye te. Bao baza nanu na bwanya, bosalela bwana bino. Boloba te kosala eloko te, ezomelama, mpo biso ntango tozosala ezomonana te. Ata ezomonana te, moke moke wana esengeli eza, esengeli mwa mwinda ezala. Soki mwinda nyonso esili, bandeko na nga, teke molili ekoti makasi. Mboka na biso ekomi esika nini? Bongo mabota na biso ekomi esika nini? Makambo nini tooteya bana na biso lelo? Kaka baluka mbongo, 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 mbongo. Baluka kimia na bango te, baluka esengo na bango te, kaka mbongo, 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 mbongo. Mwana moni baotindike kaka na mbongo. Tokoma koteya bana nini? Tokoma koloba nini? Ata na baeklese tozoloba nini? Toboni kosimba badomaine mosusu, mais biso moko tokoma na bwanya, tosalela bolingo, totika kotalaka bato, totika kotala nanu bato. Yo moko zonga kati na yo, mitala. Mosala eza ya monene ya kosala te. Oyo oyebi, moyembi wana asalaki boye, oyebi te politicien wana asalaki boye, bongo oyebi te moto oyo asalaki boye. Mama, etali yo na nini? Bavie ya bato etali biso te. Yango mboka eyobonga te. C'est-à-dire ke yo okendaki classe, okei ti université, osali bambula ebele, ozwi diplôme na yo ya droit, ozwi diplôme na yo ya économie, ozwi diplôme na yo ya pharmacien, ozwi diplôme ebele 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 na université, ti okomi na osisi baclasse. To yo okóma kaka kofinga bato, yo okóma kaka kotonga bato. Olamuki na ntongo, ovandi, obandi kolobela vie ya moto. Mboka nini okende na lolenge ekobonga na lolenge wana? Soki bato ya mboka wana ole bazwa mayele batangaki na classe, basalela yango, bakomi kofinga, bakomi kaka kotiola. Yo ozwi diplôme ya kofinga, ozwi wapi? Diplôme ya kotonga, ozwi wapi? Diplôme oyo ya koyina bato wana, yo ozwi wapi? Ozosepela kotuka baninga. Basali ya Nzambe basila epai na yo, bapoliticien basila epai na yo, basi ya mabala, mibali ya mabala basila, bana ngana basila epai. Makambo ya bato, soki osolamuki na ntongo, obandi bongo oyo ya yo mobali, oyo ya yo mwasi, oyo ya yo bana, balolenge kani. Bosantu ya biso oyo nde ezoboma biso. Yo oza mosantu mpo ntango moto abandi, avandi, abandi kobeta lisolo ya baninga, donc c'est-à-dire ke ye ya mosantu, eh? Ya mosantu nde mobomi mboka. Mpo malamu moto na moto amona nga defo na nga eza nini, nga eloko nini ya mabe na memi, nalongola yango, nabanda kosalela bolamu mpo tosala nini, libota ekende liboso, mpo mboka ekende liboso, mpo makambo ebongwama. Me yo olamuki tongo tongo tongo, bato baza na posa ya makambo oyo ozomemela bango te, okoma opesa bato bizaleli ya mabe ya kokipaka makambo ya bato. Ya biso nini na kati? Ya biso nini na kati? Ntango yo ofandika, mboka eke liboso ndenge nini? Mboka bato ya mayele batiki mayele, bazwi bamayele na bango babwaki pembeni, bazwi sikoyo buzoba batie liboso. Makambo oyo euti wapi? Mpo na eloko nini? Dignité esili boye mpo na nini? Mayele esili boye mpo na nini? Bandeko, tolata bwanya, tolata bwana. Ndenge nini yo okoki kolata kitoko, tie mpe bijou, oye mbala moko obandi kobeta masolo ya bato? Yaya, yo moko oyoki somo te? Yo ya mosantu, obandi obeta masolo ya bato bongo, mokolo bakosaka yo, oyo yo ekobima libanda, balobeli yo. Omoni saleté? Omoni saleté ndenge ekomi na mokili? Tozonga nsima, tozwa bizaleli ya malamu, totonga mabota na biso, totonga bomoi na biso, totonga bomoi ya bana na biso. Mpo yo mama, soki ozotongaka, olamuki tongotongo, bandi masolo ya bato, bana no bakozala lolenge kani? Bakoko no bakozala lolenge kani? Yo moko ofanda, kanisa na mpo na eloko nini osala yango. Oza na mayele ebele, mpo na nini okozwa mayele wana te, osalela yango mpo na makambo ya malonga? Yo mayele oyo wana otiki, oyo ya yo ya malamu, ozwi mayele oyo eza ya buzoba, obimisi libanda. Sikoyo tokosuka wapi? Ape tokoloba o te, mboka eza na biloko nyonso tu. Me mboka eza na biloko nyonso tu, me biso tozoboma, tozoboma mboka, tozoboma mboka makasi, Tozoboma mpenza mboka. Tolamuka, tobongisa mabota na biso. Bongo ata olobi mboka yango, nga nde mona kobongisa yango, me moke moke oyo, soki amemi moke oyo, mpe amemi moke, nde esika mboka ebongaka ti. Part na yo, soki omemi yango, nde esika mboka ekobonga. Me soki olobi ngai na eloko asala te, bato nyonso babebisi, nga mpe na obebisa, eh, mabe te wana, ya buzoba makasi wana, eza bwanya te. Yango tozoloba ete tozongela bwanya, tozongela bwanya. Oyebi, moto ya moke okokoma monene. Eloko kaka ya moke ozosala na coin na yo ekoki okoma monene mokolo mosusu. Mokolo mosusu ekolamusa bato nyonso tu. Conscience populaire elamuki, conscience ya bato nyonso ekolamuka kaka cause ya bolamu ya moke oyo osalaka bambula na bambula, olembi te. Bato bazotala, balobi bazokipe yo te, elobi bazokipe nga te, nga mpe nasalaka mabe lokola kosala mabe lokola bato nyonso tu te. Eza te mpo bato nyonso bakomi kofinga, nga mpe nafinga. Bato nyonso bakomi kotiola, nga mpe natiola. Kotiola te, okasi eza kaka bongo te. Yo salela ya yo ya malamu. Esengeli bao baza nano na bwanya basalela bwanya na bango. Eofuta, ata bambula ekoleka ebele, me ekofuta. Mpo mokolo mosusu zoba, buzoba elembisaka, buzoba ememaka na soni. Mpo baoyo bazwi nzela ya buzoba, ntango soni ekolata bango, bakoluka sikoyo nani? Bakoluka barepère, baréférence. Sikoyo soki batalisi pembeni pembeni, bamoni moto te oyo aza na bolamu na bwanya, bakosala ndenge nini? Bakobunga. Esengeli bao baza na bwanya bakoba kosala malamu, ata ezofuta nango te. Koba kosala bolamu, mpo yo kokolata saleté te, yo kolongola bilamba te, mpo bato nyonso bakomi maboma. Yo oza na liboma te, pourquoi yo olingi ozala liboma? Yo oza na liboma te, kolinga kokóma lokola maboma te. Tika bao bazobela maboma balakisaki liboma na bango. Me ntango bakolemba na liboma wana, bakosala nini? Bakoluka bilamba. Il faut, esengeli moto moko azala na bilamba mpona kopesa bango. Esengeli moto moko bakuta, moto moko alakisa bango te basukolaka. Kata suki, lata bilamba propre, zonga na ndako, otikala kolala su libanda te. Mais soki bakuti bato nyonso bakomi liboma, donc liboma ekocontinuer kosila te. Esengeli bato ya bwanya, yo moto osalaka malamu, tozo encourager, okoba na yo. Koloba te ezofuta te, te efuti te, esa eloko te. Boyo olingi efuta ndeni? Efuta, bolamu efutaka kaka. Nelson Mandela avandaki, sukasuka azwaki lifuti na vie oyo. Soki oyebi ke na olanda nzela malamu, ekowumela mingi, me bato bakolanda yo. Mokili mobimba bakoya kolamuka na eloko oyo ozosala, bakotombola yo, bakotombola yo, bakozongela bizaleli na yo, bakozongela bizaleli na yo. Mabe esukaka mabe, eza na mur mabe, eza na destruction liboso. Nyonso bato bazosala kitoko te, suka nango ezali. Kasi bato baa nano na bwanya, boteka bwanya na bino te. Boloba te eza kaka bongo. Biso nyonso tokosala boloba bongo te, pardon. Botikala na bwana na bino, mpo bino ntango bato ya liboma bakolinga batika liboma, bakoluka baoyo bakolatisa bango bilamba, bakoluka bizaleli nini ya mpo basi babungisi babizaleli ya malamu. Bakoluka sikoyo bato batikali na bizaleli ya malamu, bacopier ya bango. Soki sikoyo biso nyonso tu tokomi liboma bongo, ntango bato maboma, liboma ekosila, bakocopier banani mpo bazonga bien, mpo banda oloba normalement, babanda kotambola normalement, babanda kosala makambo ya malamu? Ya mbongo te. Mpo na mbongo koboma motu te, mpo na mbongo, mpo na koluka koyebana, kolinga kolata nkombo ya motu te. Soki olingi koréussir na vie, réussir pa yo moko. Koleka na yo te, natiola motu moko comme ye ayebana, nazwa nkombo na ye, nasalir yango mpo bato batiangaka te. Kosala yango te, ezongela yo. Mabe nyonso osalaka eza boomerang, eza lokola olance flèche, ekozongela yo. Nyonso okolona na se na moi oyo, ekozongela yo yango. Keba na oyo miso no ezomona. Soki miso emoni, yebisa imagination na yo: kanga monoko, etali yo te. Makambo wana etali yo te. Yo mitalaka yo moko, kotalaka bato te. Makambo ya bato ekomemela yo un plus te. Même soki omoni nyonso, ekomemela eloko nini? Ememeli eloko te. Ekobongisa nini na bomoi na yo? Eloko te. Oyo esengeli tosala ezali toluka tomiyeba biso moko: esika nini ngai nazalaka makasi, esika nini ngai nazalaka makasi te, esika nini ngai nazalaka mabe, esika nini ngai nazalaka malamu. Comme ça okokende kose réfugier kote ozalaka makasi, osala mosala esika ozalaka makasi, nde mosala ekomonana, nde mboka mpe ekokei liboso, mabota ekopambwama. Mais soki yo okei na domaine oyo ozalaka ya lokola moto mosusu, babiso babi afinga bango, fingaka bango, okozwa mbongo. Ok, yo obandi kofinga, mais eza mosala na yo te. Yo otangi classe na yo, okomi pharmacien, sala mosala na pharmacie. Yaya, nde esika domaine na yo ezali, développe yango, fungola mayele no na mayele na yo wana, Nzambe akopambola mokolo mosusu. Mais na otiki classe ya minene oyo otangi, mayele ebele oza nango, bwa nyonso ya acquérir wana, otiki yango, yo okomi na yo na niveau ya kofingaka bato mpo bakabelaka yo mwa moke mike. Kosala yango te, kosala yango te, mpo ekosambwisa. Mpo oyo ozolona lelo, yango wana kaka okobuka. Malamu olona makambo ya kitoko mpo obuka makambo ya kitoko. Sikoyo soki ozolona mabe, obandi kobuka mabe, ekozala kitoko te, ekozala kitoko te. Tomitala biso moko, bizaleli na biso, toluka tomiyeba biso moko, tozonga katikati na biso, totala bizaleli na biso. Mpo moto nyonso azalaka na malamu na mabe, moto nyonso azalaka na place azalaka makasi, na place azalaka faible. Soki obandi koluka koyeba bomoi na yo, nalobaka ndenge nini? Eske koloba na ngai epesaka bato mposa ya kobongwama, to koloba na ngai eminimisaka bato? Il faut moto na moto aluka koyeba mpo banda kochangeaka nanu yo moko te. Yo moko banda koluka kochanger. Otali, koloba na ngai ezalaka mabe, koloba na ngai ezalaka mabe, na banda kochanger koloba na ngai. Koloba na ngai ezalaka trop autoritaire, na banda kochanger. Otali, ah, regard na ngai, nalansaka bato nyonso, balobaka natala bato mabe, na banda kochanger. Yo moko banda nanu kosala mosala kati na yo. Analyse, tika koanalyse bato, analyse comportement na yo, caractère na yo, analyse lolenge ovivaka, analyse ndenge nini ozalaka, eloko nini emema yo na échec, eloko nini emema yo na réussite. Kende kote oyo oréussisaka. Tika na yo babanalité, tika baproposition mpona mwa mike mike. Yo zala na kote ya bwanya. Kote ya bwanya efutaka te, ezwaka ntango, ekofuta makasi koleka. Okozala moto bakotombola, okozala moto oyo aza référence, bato bakoluka bazwa. Ntango bato bakotika mabe, bakomi koluka kotika mabe, sikoyo bazongela bolamu, bakotala yo nde bakozwa nde epa na yo, bakotoka na kati ya bizaleli na yo, na kati ya maloba na yo. Mais kasi soki yo mpo okomi lokola bato nyonso tu, ozoperdre makasi. Oyo aza nanu na bwanya, akoba kosala bwanya, kolemba te, koloba te mboka yango bato nyonso tu bakomi liboma, nalongwa te. Kosala yango te, kolongwa te, koba na bwanya na yo, kofuta oyeba ekofuta yo, ekofuta yo. Koba kaka na kosala oyo eza malamu. Baoyo basi bapengwi, bokoti na kati ya mabe, na kati ya buzoba, botiki badomaine bino boza makasi, ekoki kobongisa mabota na bino, badomaine ekoki kovaloriser mabota na bino, badomaine oyo bino boza makasi ekoki kopesa un plus na kati ya mboka na biso, bokoti na biloko ya mabe. Eza nango trop tard te. Moto asalaka na ye baerreur, moto nyonso tu. Ndenge nalobi ke moto nyonso azalaka na malamu, azalaka na mabe, ere moko bamoment ya faiblesse ezalaka, ezalaki kaka bamoment ya faiblesse. Abandonne, kota na oyo ezali ya malamu, oyo ekopesa yo valeur, oyo ekofuta yo mpe un jour, oyo ekovaloriser bana oyo ya yo. Ekovalorize liboto ya yo, ekovalorize mpe mboka na biso. Tozoluka mboka ebonga te, me mboka eza kaka mpona baminere te nde ekobonga. Mboka eza kaka te mpona bapolitisien nde ekobonga. Me moko na moko na biso esika afandi abanda kosala mpe malamu. Tokomi na babizaleli ya malamu, biso nyonso, moto na moto akomosala effort ya kozala malamu. Yokomona ete makambo ekozala na ekozala nango mpasi te. Mpo moto abwanya, ata bayebisi balobi zwa monduki boma bandeko na akosala te. Eza kozanga bwanya nde esalaka ke okoki osimba monduki. Ngai nasimbaka monduki te, opesaka monduki na bando boma mpo yani. Tokomi na niveau, tokomi wapi? Tokomi wapi? Nyonso wana ekomi mpo tokomi na biso kaka boye boye. Mais tolamuka, eza nango problème te. Eza problème te, tosali ba dégâts ebele. Problème na biso eza banguna libanda te, problème na biso eza biso moko. Mboka ekiti makasi, eza bato ya libanda te. Moto ya libanda azalaka na makasi ya kosisa moto ya kati te. Soki moto ya kati ye moko asi akomi faible. Tolamuka, tolamuka. Bato ya libanda bana makasi te. Biso nde to tosili makasi mpe mayele. Tozongela bwanya, tozongela bolingo ya mboka, tozongela bolingo ya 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 ya, ya kombo ya mboka na biso, ya kombo ya ya, ya ba tribu na biso, ya kombo ya ya, ya, ya langue na biso, ya ba langue na biso toza nango, tozala na fierté, toza na ba richesse, plus de 400 ethnies na kati ya mboka. Tozoloba ba langue ebele. Ndenge tozobima ba mboka mosusu tozokende, bakotuna olobaka combien de langue? Nalobaka Kikongo, nalobaka Swahili, nalobaka Lingala. Ah, obakisi su français. Na mboka na mpe okei obakisi susu anglais. Tala congolais ndenge aza mayele, tala congolais ndenge aza riche, mais sikoyo tala na, na ndenge ya bizaleli na kati ya mboka na ye, ndenge congolais azosala. Yo oza na aéroport, bizaleli mabe, yo oyibaka kaka, ozomema maladi na kati ya famille na yo. Lobi lobi bato bakomi kokufa mpo olesaka bango mbongo ya, ya mafia. Tozonga bato, tozonga bato. Yo oza kuna na douane, oza kaka ba mafia, ba mafia. O kasi bato nyonso basalaka ngo, nasala yango esila. Eza eloko te ke mutu nde akoya koimpose biso ba, to, to ba systeme moko ya biso moko. Tozonga bato te. Mbongo oyo bakaniaka wana, yango nde ememaka bapasi. Lobi lobi okomobela bamaladi, babikaka te. Bambongo mosusu ya bato baliaka yango te. Oyo avant biloko no ebima, mutu asi afuti douane na ye. O te, il faut pesa kaka lisusu oyo. Ah bon, liat ale okomi kokufela bato na libota, okomi kokufela yo moko, maladi ekomi kokota. Nazo comprendre maladi oyo te, nazo comprendre situation oyo te. Mpasi oyo ekomeli nga, makambo ezokomelaka biso tozoyeba te ezowuta wapi. Mpona motema makasi, tozolinga baninga na biso te, bandeko na biso te, Tolingani te, toza na boyokani te. Motema makasi mpenza, makasi mingi. Eza bwanya te, eza buzoba mingi. Tozongela bwanya, tozala na bolingo, toza bandeko. Soki ndeko na nga amati, nga mpe ntango nakozala na mpasi nakokoki epai na ye, sunga nga. Mais soki moninga alinga amata, bobandi koétouffer ye, wana eza buzoba makasi. Esengeli moko mibale babanda komata, après lobi mosusu bango bakomata, bamati lisusu. Botika baninga bamata, mata, mata, mata. Eza nguya, eza nguya ya, ya mboka, eza nguya ya, ya limabota, eza nde mboka ezobonga. To éteindre bafeu ya bato baza na mayele te, bo baosalela bwania te. To éteindre te, bandeko na nga. Tika azwa ngongano, ekoya, okozwa. Tozala zoba te, okozwa malamu kutu. Oyo aza na gauche azwa, oyo aza na droite azwa. Ata yo nano ozwi te, po omeya te, po ntango oya na pasi okende pa oyo ya gauche, ntango okomi na pasi okende pa oyo ya droite. Oza na bato na yo bakosunga yo. Tika batombwama, yo mpe ngongano ekozala. Salela mayele na yo, okomona yo mpe okopambwama, okopambwama na yo. Moto na moto azalaka na ngonga na ye ntango akosalela bwania. Ntango okoma osalela bwania na yo, okomona mpe banzela ekoma ofungwama. Ntango ozwi babilamba, olobi ete nazwa na banda oteka bilamba na ngai, atombola na coin na esika na bandaka kokenda kosalaka ekobo butu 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 na baboulevard, na banda na ngai koteka. Omoni, eza décision. Otiki mosala oyo ekoki kopemela bamaladi ebele mpe makambo ebele, mpo oyebi te bato ozokutanaka na bango baza banani. Olobi bon, mpo na vie na ngai, mpo na bana na ngai, famille na ngai, na banda koteka. Ntango yo ochange décision, ekozala facile te, mpo kuna mbongo ezalaki facile. Sikoyo yo ye na décision, esika otekaka mwa mikate, mwa batombola, omoni obanda ozwa mbongo ndenge ozwa kozwa kuna te. Mais faut okanga motema. Bwani epesaka patience. Obandi koteka lelo, oteki, ozobomba mwa mbongo, mwa likelemba kote ozotya na carte, kote ozotya, ezosunga yo. Opesa nini, omata, ochange mpe façon ya kovivre. Obanda olia lisusu ndenge wana olia liboso te, mpo mbongo ya so ebele te. Ochange mokie mpo ozolukaluka nanu. Ntango ekomata moke moke, okomi moto esengo te. Bato bakomi motala, eh, azalaka libanda, lelo akomi mwasi ya kimia, mwasi ya valeur. Bango mpe baza libanda, baba, eh, totikala biso, tolanda ye. Okomi référence. Ntango bato bakolinga kotika liboma, bakoluka bakopie ba, ba nani? Bakokopie yo. Esengeli tolata bwanya mpo bato mpe baza nano na kati ya folie. Ntango bakoluka kotika yango, batala banani oyo baza bien, tokopie bango. Mais soki bato nyonso bakomi liboma, kitoko te, kitoko te. Yango wana ngonga ekoki, moko na moko asala examen ya conscience. Biso nyonso etali makambo, etali biso nyonso tu, makambo etali biso nyonso tu. Oyebi, mboka na biso esengi ebele te, esengi mpenza mingi te, po mboka yango oyo ya biso ya Congo eza na biloko nyonso tu mpo edémarrer. Mais lelo, ata batie mbongo wana en jeu, ke ezokende bien, kimoyibi esili, makambo nyonso esili, bakoma osalela makambo bien, bitumba mpe esili, mais bizaleli na biso ekitisa mboka na biso. Donc ya motuya eza mpe ya bizaleli na biso, eza bwanya. Tolata bwanya, tolata bolingo ya bandeko na biso, bolingo ya mboka na biso, bolingo ya drapeau na biso, bolingo ya baethnie na biso, bolingo ya barichesse oyo toza nango, barichesse linguistique toza nango. Toza tellement riche na sa mabele, na en ressources humaines, na balangue, na makambo. Tokoki kodévelopper biloko wana nyonso, mboka na biso ekokende mosika, tourisme ekokota, makambo nyonso te ekokóma na valeur. C'est-à-dire ke mboka ya biso oyo esengi kaka ete tolata bilamba, totika liboma, moko na moko atika liboma na ye, azonga mutu, abandi kosala na domaine na ye. Bokomona mboka ekozwa nango. Mboka na biso ezosenga, esenga temps ebele te mpo makambo ezonga malamu. Na bato ya libanda, ya libanda bakokoka na bango lisusu biso te, mais bayebi malamu ete kuna bato ya maboma. Donc tokokokita ere nyonso tu, tokopanza. Mais ntango tokolata bilamba, nde esika wana makambo esila. Etumba eza kaka na motu moko te, etumba eza ya biso nyonso bacongolais. Bandeko, toza na nyonso esengeli mboka na biso ebonga. Tolata bilamba, totika liboma. Tokutane.